heureusement bouillé les lots. Ça papa pour la mission sur l'avance. Tobengi, bon dans Zambé passé. Bunga, Tobengi lié sur la beko. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Alléluia. Amen. Tobengi de prier sur la beko. Dansons par tous ces cris. Gloire. Dansons par tous ces cris. Gloire. Dansons par tous ces cris. Gloire, gloire, gloire. Béni Yesu maboko. Amen. Nous avons la vie ma ligne. Alléluia. Nous avons la présence dans Zambé. Ce qui peut pousser la présence dans Zambé. Et c'est vraiment tous à la Ghana Isengo. Amen. Totoye liboso ya Nzambe oyo azali Nzamba solo. Nzambe oyo aleki ba oyo nyonso ba milenga ba Nzambe. Amen. Na yebi ke biso tondimela Nzamba solo. Alléluia. Et nazondima ke yo pondimela Nzamba solo. Nzamba kela likolo pese. Nzambe oyo apundaka na moteto. Nzambe oyo welelaka na motote. Ata bato bamibengi ba Nzambe bamipesi batitre me toyebi eza kaka na Nzambe moko oyo akela likolo pese. Nga nayoka mawa mingi mpona bato bamibengaka ba Nzambe oyo mipesa batitre ya Nzambe bamikomisa Nzambe. Bible elobi na livre ya Apocalypse na mokolo suka Nzambe akozwa mabele azwi likolo alingi yango lokola etoko. Donc bato babenga ba Nzambe bakozanga esika banyata bakozanga esika bafanda kasi Nzambe oyo ngai na yo tondimela aza na besoin mabele te aza na besoin ya likolo te. Avant likolo ezala ye azala déjà Nzambe, avant mabele ezala ye azala déjà Nzambe, avant ye ya na mokili ye azala déjà Nzambe, yango ye aza na ebandeli te pe aza na suka te. Ye azala ntango makambo nyonso ebanda pe akozala ntango makambo nyonso ekosuka. Wana Nzambe oyo ndimela pe ye wana Nzambe abengi na esika oyo pe nazondima soki asepelaka oyo ya na esika oyo eza na eloko motuya akokisaki mpona yo. Amen. Eza pamba te yango wana koregrete te mpona ndeko peut-être oyo aye te lelo me yo yebaka ke Nzambe alingaki yo tozala. Bible elobi Yesu azalaki na 12 disciples me baoyo bamona transfiguration bazalaka misato bakendaka bango 12. Bible elobi ntango ekomi na moma ya priere 9 balali 3 bakumpane Jésus lokola ngomba. Donc bato bamona Yesu na nzoto ya ngambo ezalaka kaka Pierre, Jacques et Jean. Comme ça fait raison de mettre les gens pour la transfiguration. Ça va réserver yon de comme mon ango. Peut-être que ça kebele va être dans la case bango balali. Yon de ça nango bon na Yesu na nzoto ya transfiguration. To bandaki lobi bandeko yo bazalaki awa Nzambe apangola biso mingi. To bandaki na ma latina biso tokosukisa lelo. Alors nakoleka nano te na mateya ya lelo soki tozongeli kaka ntango moke makambo tobandaki lobi po bandeko oyo bazalaki te bacomprendre esika nini tobandaki mpe esika nini biso tozali kokende. Lobi tobandaki koloba na livre ya 2 Rois chapitre 17 tolobaki na verset 26 na 28 et tobandaki koloba histoire oyo eza na katikati ya livre oyo tolobaki na 4 points oyo ezali essentiel. 4 points oyo toyebaki na kotambola nango. Tomonaki ke Nzambe apesaki Israel mabele ndenge biso nyonso toyebi mabele oyo bazobondela kino lelo ya ngai ntango namonaka bitumba oyo eza na kati ya Israel ekambwisaka nango ngai te. Bato mosusu bakanisaka non peut-être barabe un jour bato ya Palestine un jour bakoki kozwa mabele wana na maboko ya Israel bakoki kozwa yango te mpo mabele wana eza héritage Nzambe apesa bango. Eloko soki Nzambe apesi yo ata oyo bato babundisi yo ndenge nini oyo Nzambe apesa yo eza ya yo. Yango meme l'église kowelelaka te na moninga likabo ya ye eza ya ye. Soki Nzambe apesa ye likabo koyemba ata obundisi ye ndenge nini eza ya ye. Ata oluki oboma ye okotika na likabo na ye te.
Amen. Et ça est réel, bato basana ka. Oh, akata sokoto kunza muninga, soki a abomi atikana levate ya ye eza ya ye. Ya yo eza ya yo. Mapele ya Israël eza ya Israël. Atakuto oni esangani. Oh, soki bambonga esangani bapoto la bango bameka esimbate. Ce qu'on a une histoire bien. On comprendre la période où Israël n'a pas de bâti à la camokie. Parce que je dis un jour, moi, quand on est au songa. Mais tel le message héritage, ça m'a fait ça. Tout le monde est là, ce qu'on a vu, tout le monde est là. Peuple, où yon zambe azui akabeli bango mabele. Mais dans la peuple, où tant qu'on va comme la famille dans mabele, on va s'en nini, on va s'en nini. Bapesi nzambe mokongo ndenge batebele tozosala te lelo batebele baluwaka nzambe ntango aza nango te nzambe pesanga nzambe pambolanga nzambe tombolanga nzambe esalanga boye soki kaka nzambe apesi ekoyeba raison topesi nzambe mokongo frere ozatenga papa bosala se ozatenga papa tika naza okipe mpo nzambe apesi deja topesi nzambe mokongo so tomonaki conséquence lobi toyekolaki awa peuple oyo ntango batiki nzambe nzambe asali nini azwi bango azongisi bango lisusu na bowumbu nzambe alongolaka bango deja comme baesclave na Egypte apesi bango mabele batesobeli nzambe nzambe alongoli bango na mabele oyo ya bango akomisi bango bowumbu na mboka ya Assyrie bazongi basclave et Bible lobi roi ya Assyrie azwi bato misusu bapeuple misusu azwi aye koplace bango na mabele oyo ezalaki ya libota ya nzambe na kati ya Samarie bakomofanda wana mais si otomona ke bato oyo baya kotia na mabele wana baresistaki te na kofanda na mboka wana pourquoi yango sujet tolobelaki lobi bayebaki te ndenge nini ya koservir nzambe ya mboka wana donc pofanda bien na Samarie koyeba koservir nzambe ya Samarie soko yebi koservir nzambe ya Samarie te tomonaki lobi oriske nzambe atinda balio basala nini bakanda koliaka bato kolobi tomonaki ke ntango balio bakomi ebele bazoliaka bato peuple ekomi kolela babele boye kotia biso ndenge nini tozokufaka ebele balio baleki ebele bamikola mboka bateli balobi awa soki tokontinue boye peuple ekosila bakei kokonsulte mokonzi oyo awa tia bango na mabele wana balobi bato yokende tika kuna problème eza kuna baza kovivre na mboka te mpo balio baleki ebele bazoboma bango balobi mpe kia barua mais problème eza nini bato oyo tiki na mabele wana bayebi te ndenge nini ya koservir nzambe ya mabele wana yango wana balio bazolia bango yango conseil topesi yo luka sacrificateur akefanda na kati na bango alakisa bango ndenge nini basalelaka nzambe balio bakokima bango moko lobi toyekolaki eloko ekimisaka bankosi na kati ya bato eza mitambo te eza minuki te mais eza nde kaka balakisa bato maloba na nzambe soki bato bakomprendre ndenge nini basalelaka nzambe bankosi bakokima bango moko sante babenga na bango epenza na kosa nzambe abenga na bakosi nyonso na bavi na biso ya oyo babima babundisa biso babebisa misala na biso toza na kosa nzambe abenga na bango mosika na biso me lobi kobenga na bango mosika na biso eza befort na biso te eza minduki te me toyekola ndenge nini basalelaka nzambe ya mabele oyo toyekolaki 4 choses nakokende mbango mpona sipeleka makambo lelo mpo tokota makambo lelo toyekolaki ntango sacrificateur aye afandi na katikati na bango alakisi bango 4 choses premièrement alakisi bango oyo ezalaki mipeko oyo Mose apesaki na bana ya Israele po kofanda bien na mboka il faut respecter bamipeko oyo nzambe apesaki Bible ezoloba na livre ya Josué chapitre 1 verset 8 buku oyo na bomoi elongwa te na minoko na bino il faut komeditaka yango tutu mpe moi mpo bafere na bino etambola malamu donc biso bana na nzambe mpo makambo na biso etambola bien il faut torespecte buku oyo il faut tomedite nango butu mpe moi il faut tomela makambo eza na buku oyo biso nyonso toza oblige ya komela buku oyo
yango eloko ya liboso alakisaki bango ya mibale alakisi bango ndenge nini badoraka nzambe wana po kofanda bien na mboka wana il faut kozala badorate ya nzambe wana parce que soki boyebi koadore nzambe te bokoresiste te liboso ya mabele wana badoraka nzambe na molimo mpe na solo ndenge yesu lobi eza question ya esika te eza nde question ya attitude ya esprit na yo ya motema na yo eloko ya misato oyo alakisaki bango ndenge nini bakabelaka nzambe ya mabele wana tokatisaki biso alobi ke bato mosusu bakanisaka peut-être sujet ya makambo ezalaka ya satana te moto ya liboso alobela na ntina ofrande eza ye moko nzambe ntango adamu akwei na kata javele ete bango bale na mwasi na mobali badécouvrir ke baza bolumbu bible elobi bakenda bazwa bamakasa basala nini bamefiniki mpona kobomba bolumbu na bango oyo bayebaki te ke moi eyaka soki monde ye makasi esalaka nini ekauka soki makasi ekauka esala nini bolumbu esala nini ezongi nango lisusu ko nzambe telema ayebaka lobi te eloko oyo kobomba bolumbu na bino eza makasa te me ngai mpona lakisa bino ke ifo napesa likambo bible elobi nzambe azwa mwana mpate moto ya liboso apesa ofrande ezala ye moko nzambe asala nini abomi mwana na mpate azwi kosoma na mpate asala nini alatisi adamu alatisi eve likoloba adamu oyo ebimi ndenge nini okosalaka bolumbu te halleluya yango toyebolaki lobi ke ofrande fo toyebola ndenge nini mpe ya kokabela nzambe quatrième chose tolobelaki sacrificateur alakisi bango ndenge nini bakofanda bien entre bango kozala malamu entre bango bafrère na base eza important tovivraka bien entre biso eza très important tomonaki ndenge nini israel tobanda korespecte meme baloi ya kokabelaka baveuve ya kokabelaka baorphelin donc eza babiloko biso bana nzambe ifo tofandisa kati na biso mpona ebisaki biso lobi moni ndeko ofandi lelo awa aza ndeko no awa na sekino nalona tobandiki ndeko awa ekosuka awa te ngai nayoki ndeko na biso tina lola tokokontinue kaka kozalaka bandeko peut-être ndeko oyo obotama na ye soki ayambi yesu lokola odontime mobiksi te bobandiki ndeko ya na se esukeli mpe kaka awa me ngai na ye kobanda na se kino na lola yango quatre choses oyo todevelopaki na mokolo lobi ndenge nini ya kosalela nzambe ya mabele ya mboka wana toza continue presque na même pensée kaka ya sujet oyo mais tokozwa lelo histoire mosusu po tocontinue na yango lelo toza na livre ya 2 Samuel chapitre 6 tokobanda na verset 1 na osenga ndeko moko mpenza tanga de verset 1 ti na verset 15 donc salaka lecture moko nsima tokokanga babible tobandi kosala interprétation 2 Samuel chapitre 6 verset 1 kino na 15 ndeko azwi akotanga 2 Samuel chapitre 6 verset 1 ti na 15 Nous lisons dans le livre de 2 Samuel, au chapitre 6, du 1er jusqu'au 15e verset. Nous lisons. Transport de l'arche jusqu'à Jérusalem. David rassembla encore toute l'élite d'Israël, au nombre de 30 000 hommes. Et David, avec tous les peuples qui étaient auprès de lui, s'est mis en marche depuis Balé-Juda pour faire monter de là l'arche de Dieu, devant laquelle est invoqué le nom de l'Éternel des armées, qui réside entre les chérubins au-dessus de l'arche. Ils mirent sur un char neuf l'arche de Dieu et la portèrent de la maison d'Abinadab sur la colline. Isa et Ashjo, fils d'Abinadab, conduisaient le char neuf.
Ils l'emportèrent donc de la maison d'Abinadab sur la colline. Uza marchait à côté de l'arche de Dieu et Acho allait devant l'arche. David et toute la maison d'Israël jouaient devant l'Éternel toutes sortes d'instruments de bois, de cypres, de harpes, de luttes, de tambourins, de sistres et de cymbales. Lorsqu'ils furent arrivés à l'ère de Nacon, Uza étendit la main vers l'arche de Dieu et la saisit, parce que le bœuf la faisait pencher. La colère de l'Éternel s'enflamma contre Uza, et Dieu le frappa sur place à cause de sa faute. Uza mourut là, près de l'arche de Dieu. David fut irrité de ce que l'Éternel avait frappé Uza d'un tel châtiment. Et ce lieu a été appelé jusqu'à ce jour Péret Uza. David eut peur de l'Éternel en ce jour-là, et il dit: comment l'arche de l'Éternel entrerait-elle chez moi? Il ne voulut pas retirer l'arche de l'Éternel chez lui dans la cité de David. Et il la fit conduire dans la maison d'Obed-Édom, de Gath. L'arche de l'Éternel resta 3 mois dans la maison d'Obed-Édom, de Gath. Et l'Éternel bénit Obed-Édom et toute sa maison. On va dire au roi David: l'Éternel a béni la maison d'Obed-Édom et tout ce qui est à lui, à cause de l'arche de Dieu. Et David s'est mis en route. Il fit monter l'arche de Dieu depuis la maison d'Obed-Édom jusqu'à la cité de David au milieu des réjouissances. Quand ceux qui portaient l'arche de l'Éternel eurent fait 6 pas, on sacrifiait un bœuf et un veau gras. David dansait de toute sa force devant l'Éternel et il était loin d'un éphod de lin. David et toute la maison d'Israël firent monter l'arche de l'Éternel avec des cris de joie et au son des trompettes. Amen. Amen. Ok, continuer tout le contexte pour comprendre voilà. Nous continuons toujours il y a mabele oyo to ya mboka oyo histoire a changé il y a sous le camp samarité mais avec comme problème presque côté ya Jérusalem tous au moins bazopesa histoire à David mais awa na matia to kolobela lelo tozana batu mibale oyo baza lokola ba personnage mo penda principal ya matia na biso eza Uza et Obed-Édom donc kolobela batu oyo mibale mais poto lobela batu oyo mibale tozana elo moko ezana kata texte oyo pe to kolobela mingi ezali Arche Alliance parce que Arche Alliance yango ezali lokola eloko oyo eza lokola centre ya texte oyo toyebi na kotanga po eza histoire ya eza presque na centre ya histoire oyo Arche Alliance wana lingala bengi sanduku ya mibeko sanduku ya mibeko ezali lokola mwa kesi moko soki tolobi to expliquer mo na ba mesure na biso za lokola pepe ya ba 1 mètre sur 70 ezaki kasha moko neti mwa carton moko basala nosa basala ki yango na mabaya na bois d'acacia basala yango na bois d'acacia sima bazui or biso to sala telelo ba travailler or penza pire balambi yango bien bacouvrir yango nyonso donc ezalaki composé na bamatière mibale na mabaya pe na or et na katikati ya Arche batiaka mpona biloko misato ndenge biso nyonso toyebi soki totangi na livre ya Exode ntango esika batonga Arche yango okomprendre omonake na katikati ya Arche bazwaka mabanga oyo Nzambe apesaka Mose na ngomba batala mibeko bazwaka yango batiaka yango na katikati ya Arche bazwi nzete oyo Aron abanda kotambola nango bazwaka yango batiaka yango na kati ya Arche et bazwi mpe man oyo Nzambe abanda kokitisa na katikati ya désert donc il y a quatre désert comme ça il y a que besoin lokola chanton moko botsango na moi vase moko botsango na katikati ya
ya arche de l'alliance. Quand moi-même, comment vivre le Vinzamba Loba que mani moso ke komi les journées suivantes et bobeba et bopola et continuer mais oh wana sikona arche nengene vivra batana bata wana ezaka likamba yo moko nzambe o bato bakomprendre te nzambe kama mtu akomprendre biloko bisato yango ezalaki na katikati ya arche de l'alliance bazwi libeko oyo nzambe apesaki mosi batisango na katikati ya alliance oyo bandaki korepresente pacte oyo peuple esalaka na nzambe mpo otambola na nzambe il faut alliance ezala mpo alliance yango ekosimba bino mpo alliance yango epermetaka bato bayebana donc na katikati ya alliance ngai nazwi tosigne ngai naza na bapart na ngai ya makambo ngai na kosala ye koza na bana makambo na yo okosala donc ndenge tozotambola boye moto akobebisa aza te mpo tosigna déjà yango bieleme nzambe oyo botambolaka na ye bosigna déjà halleluya yango wana sikoyo bazwaki sikoyo mibeko wana batia mabanga wana batia yango na katikati ya arche et deuxième chose bazwi nzete ya Aaron nzete wana ebana korepresente autorité ya souverain sacrificateur te mokolo oyo Moïse ayebisaka peuple ko nzambe alobi grand frère na nga Aaron ye bakozala souverain sacrificateur bato balobi te ebomakabaki ndeko l'église bamakabaki ndeko ezalaka te aponika grand frère na ye ndenge nini anga na longwa na nga na église ndenge koma lelo mpo lelo omoni toza bien awe mwana na biso azobeta sente asoki aleki liboso komote ya biso na biso ovinimire okoka aza mwana paster te eza question mwana paster te eza nde question nzambe soki apesi moto ngolu azala mwana paster te akosala nzambe soki otangi bible bien na livre Actes Apôtres moto oyo ezalaka comme ancien principal responsable na église ya Jérusalem oyo soki azalaka nani Jacques aza mwana ya Marie donc Jacques lengi penza propre ya Yesu donc soki na période na biso mbele bandine mbele bakima église ote Jacques asoka bakoka ye nde mutu azalaki leki ya Yesu te eza problème akileki ya Yesu te problème nde azalaki nde na ngolu eloko esalaka makasi na mosala na nzambe eza nde moto azala na ngolu amen sikoyo Aaron mpona kosauvegarde autorité nzambe apesaki ye nzambe alobi Moïse kodiskute na bango te problème eza te yebisa bango bazodiskute na yo moto nyonso azwa nzete moko akokauka aya nango na présence na ngai bakozala wana nzete akaka moto oyo azala na nzete na ye nzete oyo kobota bafleur ye wana nde souverain sacrificateur bango nyonso bawela banzete tala banzete ye naya na nzete na ngai na nzete na ngai Aaron calme mpe na nzete na ya ye nango Bible lobi bazela bafrère ebima te mais nzete ya Aaron nzambe alobi bozwa nzete yango botia yango na katikati ya sanduku ya mzee mpo nzambe arespectaka autorité ya bato azokoétablir namana biso mpe bana na nzambe soki nzambe aétablir moto moko liboso na biso wi aza na ye moto mais quand même to respecte autorité nzambe atie likolo na ye Bible lobi Moïse azalaka soki mati nango bakiti peuple bana kosupporte présence na ye te Moïse bana ozale soki akiti il faut azwaka moswara monene pembe alingi na elongi mpo aleka mpe soki aleki boye bakosupporte présence ya Moïse te bibelebi nzambe azwaki somo ya Moïse atiango na mitema bato donc moto mpo pusane pa ya Moïse yo moko ozopanga eloko ya misato bazwaki mani oyo bandako lakisa soutien ya nzambe mpona libota wana mpo nzambe alinga lakisa bino mokolo bino kokenda mabele na bino soki bana na bino bazokodeklare me nzambe na bino asala bino nini nzambe na bino kabola bino bolala bolamonga o nzambe bokende oyo siko nzambe ayeske asala nini olakisa bango lobe tozalaka na desert toza na bilanga te tozala na eloko te me tokufa nzala te nzambe oyo biso tolobelaka alesa biso 40 na katikati ya desert nzambe asutena peuple pendant 40 ans. Bible bien, même basandal la bango ebeba te 40 ans. Yes. Amen. Moto atambola na nzambe nzambe eba na soutenir. Eloko kamusanga e peuple na kata désert, mais batonga tabernacle peut-être biso tozana bamboko botokotonga ngote. Tala ba wolo, tala ba palata, tala biloko ya chef Israël na katikata désert. Pierre nyonso oya chef tous les 12 types Pierre chef bazala na ngombe bazala désert. Ah soki moto azana nzambe ataza na désert
ezaki lokola caisse ebana ko représenter présence ya Nzambe katikati na bango babana consulter Nzambe à travers ya sanduko oyo siko tango bakoti na katikati ya mabele ninga totanga tango bafandi basestana na mabele babanda bango bosala makambo mosusu même sanduko basundoli yango ekomi eloko mo batika yango wana bibele bien mokolo mo mutu bitumbe ye na mboka bana ya sacrificateur Eli bamoni bo na bitumbo ndenge tezaba po bisa dolonga il faut que les besoins âge to que nango na bitumba bakezwa âge fandaki nango bakena nango na bitumba bibele bien ba Philistin ba beta Israël basui âge bakena nango âge kei bango pe lobeli bango lota bon ça on va moi kesi mon ba bakena nango kaka mais tellement Nzamba ibaka na ko défendre cause na ye bango moneza ka kesi mais Nzamba lobi âge wana ko sanini kuizonga bibelo besike kenda ashone sala ba dega bazi asia Nzambe bakena wala temple na bango pa ba installer ngalo bibo basu be Nzambe na bango dago bateli boso asia ya ngalo bibo toto Nzambe bango bakumisaka na dago na biso toto bango esprit mesika bibelo bibakei na banda les journées suivantes on va boye bakuti dago agumba mele boso ya asia balo mema kamoni na moto so mona basu dago batele misiye basongi na bango bayabo bakuti dago bakolebuka na kumba makaka poli boso ya Nzamba Israël motokoko ta resistaka malgré niveau kosala nango malgré oba poso kosala nango mais liboso Nzamba Israël Nzambo yo ngai na ndimela Nzambo yo ndimela Nzambo tosalelaka Bible lobi mapolongo nyonso ifo ekumba mela ye il y a même ce qui d'abord avec Nzambe na Philistin mais liboso Nzamba Israël il faut ndakumbama Bible lobi aya sebali ko sala ba dega na mboka ba Philistin ba lobi celui de continuer to osila bazui char moko na cheval bazui as bateli koloro bazongezi asa lezonga ya momoko mutakumbate Nzambe ewudi na mboka ba Philistin ebanjo songa Israël na soyebisa motomoko na tongo na lelo ko regretaka te oyo bungisa wana Nzamba ko songisa yango ezonga yango boko tango ezongi tala mo peuple bakipaka asa yango te bazwi yango bakefandisa yango na ndako ya Abinadab bazwi asa afandisa yango na ndako siko tango David azuki bokonzi David tango azuki bokonzi 7 ans ya liboso ya David arenya na Israël mobimba te arenya kaka na te libi ya pamba mwana o Saul atikaki ye mutu abana renie na détruire siko tango mwana Saul akufi après 7 ans David bakomisa siko mokonzi na Israël mobimba David parce que ce qui nous a benga David l'homme selon mon cœur pour Nzamba yebi David ba forte musuzo tangela David yo ne muto tangela ye Nzamba tangela ye te po Nzambe niveau bana mona David non David tango akomeka mo konta David ngana ofana na palasa kitoko ashifana ka isika moga ndenga no ifwe ya Jerusalem Alléluia Amen David alaki reconnaissant ya mwana esprit ya malamu biso bana bifuto sana kutokila na kiki ya reconnaissant musaka oyo za na mwana Nzambe mutapesa yo bana oyo za na mwana Nzambe mutapesa yo mobali oyo za na yo wana mwasi oyo za na yo Nzambe mutapesa yo yo peti ba bateza kitoko na te combien de basa kitoko babala te o teza de combien de personnes peuvent voir la na mwana yo me bota pete combien de personnes peuvent tanga pena bango me so pe misala te combien de personnes peuvent venir en pena mo bena masala peuvent quoi te pas de même ya pete batikati lelo mais yo soa ça la ka reconnaissance David avait dit na kotika asha osika na te il faut que nous avons et ya Jérusalem et quand ça kitoko vrai boule pour marche pour arche et matin Jérusalem sikoyo David yakafaka na sika mo omone lo ngwana il faut associer les sacrificateurs il faut consulter les sacrificateurs si on matcha archi les le David était mais na ngana mbila abenga na 30 soldats avec bon donc nous avons les nègres qui mbila et sont à Jérusalem a joué 30 000 soldats
na ba bidi wala bi foto be na ozwa as eza wa eza na ndabo ya Abinadab wana Abinadab afana na as pendant 20 ans tamba pambola ya fanda na ya leze yekutu alingadisi wa ba ozwa pas hivi na pamboli na ya fanda na as wana batu ba yeba secret ya as c'est pour comprendre le secret ya as bien le Seigneur on continue pour vivre vie à pamboli na vie na yo David a le photo que le récupérer en mot il veut le David a salila ngo kamne mo itoko ya seka motna atambula na ngote kamne ya seka ya bien pendant tout ba komiki na ndapa Abinadab ni tezo as Abinadab va regretter les pamboliki et si ka les pamboli na la femme vas-y as bati yango kamne ya seka lo msusu kusala na tokanisa tosepelisa nzambe meye nzambe maomu nyonso etambolaka sela baprincipe oyo établir bachangeaka nzambe bachangeaka lolenge na ye te nzambe ndenge abongisa makambo otambola bongo yo koya te ofoto modernise yango po mokili ekomi moderne te pa nzambe ezalaka te oyo nzambe asala pai na ye ezala deja moderne même na taille ya Adam ezala deja moderne donc ekochange te so David alobi te tellement bafilistin basongisaka ngo na kaminio nga mpe na komema ngo na kamina bosani ke asetambola na kaminio te meme mosala nzambe etambolaka selon baprincipe ya mokili te selon ndenge tomonani na mokili te otelema bainstitution ya mokili po etambola bien esenga po ezala boye biso mpe na eglise po totia yango te makambo nzambe ezalaka ndenge wana te eloko ebomi église lelo c'est parce que bato balingi komema église ndenge bamoneli na mokili nzambe ayebisa Moïse mokolo Moïse amata ya ngomba asala 40 jours likolo ya ngomba nzambe ainstruire Moïse ndenge Moïse akotonga tabernacle ntango Moïse alingi akita nzambe insiste tabernacle oyo ozokitonga wana okotonga yango ndenge ngai nalakisi yo donc nalingi te namona otia yango songe mpo na Egypte oyekolaka ndenge basalaka bapiramide te sala yango ndenge ngai nalakisi yo kobakisa te kolongola te ndenge moko mpe église etambolaka selo ndenge nzambe alakisa yango nga nalobaka boye modèle ya église ezalaka baaméricain te ndenge tokoma lelo oyo te omonaka te église ya baaméricain eza minene tonda fo tosala ndenge bango basalaka te modèle église eza baaméricain te eza banigérien te oyo banigérien kutu na afrique bango top baeglise na bango baserviteur na bango bamillionnaire nana yebisi ete modèle ya solo église eza banigérien eza baaméricain te le véritable modèle ya église eza ye moko Kristo parce que oyo nzambe alakisa na ngomba eza kibomoto ya Yesu alobi eza Pierre likolo libanga oyo nakotonga église na ngai amen David alingene baashe ndenge ye amonelaki bafilistin bazongisaka ngo na Israel na bakaminio akanisi ke soki asali kaminio ya sika wana akosepelisa nzambe soki asali kaminio ya sika wana nzambe akokama ete David mpe asalinga kaminio ya sika te epa nzambe ezala bongo te epa nzambe ata osali ya sika mais soki obuti principe na ye akobeta yo David azwi kaminio ya sika bazwi ashe batie yango bazwi mwana moko Abinadab na kombo Esija batie liboso aba na kumba bazwi mwana mosusu ya Abinadab Uza batie na nsima aza na pembeni ya ashe quelle erreur ashe soki ezotambola bato bazala pembeni te ntango na livre nombre nzambe alobi ete il faut bozalaka na distance 2000 coudées donc 1000 mètres à distance soki ashe ezali awa bino fo bozala kuna bokozala pembeni te parce que ashe ebomaka ashe eza na batension ebele ashe soki efungwami awa biso nde tozala nzinga tokufi nzambe ayebaki danger oyo yango ayebisaki pembe boyebisa bango soki ashe na ngai ezotambola distance 2000 coudées
même mokolo il fallait bakatisa Jourdain parce que mokolo oyo bakatisa mer rouge Moïse afongolaka mai na nzete mais mokolo oyo bazobima na désert bakatisa Jourdain eloko efongola mai ezala makolo basacrificateur oyo bazalaka na hache donc ntango basacrificateur batia makolo na bango na mai hache ekomi na katikati ya mai ibelobi maisha nini eyebaki na kofongola hache nde moto efongola makambo nyonso oyo ekangama nazoyebisa yo liboso ya hache ekofungwama mais problème est ça distance c'est 2000 coudées mais Bible elobi Isa pembeni ya hache bien aimé hache eza présence ensemble et na moment wana Ancien Testament peuple ezaki mbindo liboso ensemble bakokaki jamais kosupporter présence ya nzambe yango Yesu akolobe ke moto moko te akoki komona nzambe mpe tika na bomoi akokufa mpo nzambe aza mosantu yango osomona ke na likolo na trône na ye baange bazinga ye wana ba 24 anciens baganga toujours mosantu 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 nzambe oyo ndimela aza mosantu parce que peuple oyo sacrifice ya monene oyo ifale longola masumu na bango epesamaka nano te yango bango baza jamais na pouvoir ande opusaka pembeni ya hache mpe batika na bomoi les seuls moto oyo bana koresiste na présence ya hache alliance ezalaka souverain sacrificateur mpe ezalaka mbala moko na mbula na fête ya Yom Kippour na fête ya expiation yango nde sacrificateur abanda koresiste liboso ya hache alliance mais na mikolo mosusu soki sacrificateur akuti kuna akufi donc hache alliance ezalaki présence ya nzambe na katikati ya peuple siko ntango bakezwa hache yango telema bamemaka basacrificateur te moto akopesa bango toli aza te yo oyo okima paster na yo okima basala nzambo te nalingi nabanda négoce na ngai nalingi nabanda mokikita na ngai soki nayebisi paster wana aosenga ngai dime nabanda ngai na ndenge nanga te explike ye aoriente yo basacrificateur baza na toli ya kitoko baopesa yo David akosika bango te ayebi toke ngai na ndenge na biso kisoda tomema as or as omema yango na ndenge ya kisoda te bakonsekanse eyaka ibelobi bakei bazwa yango batie babandi olia ibelobi bamema groupe ya miziki moko tokosa terrible ngasi bamoko ebetama mokolo yango bibele bazomema asi bato bazobina bazoyembela nzambe nzoka nzambe bango bazoyembela aza na kanda makasi eza na mwa mosusu biso tokanisa bino nzambe osepela peut-être mpe nzambe aza na kande po bato bakanisa te église po eza l'église po louange ezala makasi po bainstrument makasi ezala te esika mosusu instrument ezala nango te me présence ya nzambe efanda wana paul na silas mokolo bayemba bibelobi eningana bazala kutata na sente te minoko pamba babandi koadoreka nzambe ezwa lokumu nzambe ezwa lokumu bibelobi présence na nzambe yeo peuple oyo bazala na toutes sortes d'instruments mais malgré bainstrument bazalaki nango nzambe azalaka na kanda nzambe oyo nzambe balobi te afanda na katikati ya masanjo na israel lobi alobi azalaki kaka na kanda soki obuki baprincipe ya nzambe malgré bainstrument oyo okota liboso na ye nzambe toujours akolukaka établir baprincipe oyo obuki wana combien de ministères ebuka deja baprincipe ya nzambe combien des églises ebuka deja baprincipe ya nzambe combien bana na nzambe abuka deja baprincipe ya nzambe parce que pe apana nzambe bakino okoinfluence nzambe te nzambe amonaka kati na biso libanda na biso influensaka ye te eza na passage moko na bible asepelaka nango makasi bible elobi yesu abanda olinga te bato baya kolobelaka ye na ntina ya bato netolola ye na ntima yesu atwangisi mwana malamu yesu tika bible elobi analinga te bake ye moko ayeba moto biso
toyeba te libanda tomona te libanda mokolo oyo prophète Samuel akendeki mpo moindre David comme roi ntango amoni babinada babinga bapakela bino motu mpenza kokangola Israele yeyo nzambe alobi Samuel yo ye te problème na bino komonaka nde ebetaka miso me ngai Nzambe namonaka nde motema moto nga na poni akati ya waza na ye te aza moto banekile wana Nzambe ye wana mwana mokie oyo azaleka mokie azaleka mokasi te me ye wana ndenga nasepeli nde nasekolaka nde Nzambe aponza David mokolo tu Nzambe akoti Samuel azolela Samuel ebabise tangi Nzambe nume Samuel ozolela nini passage eloko nini okosi okomona ke malgré Nzambe azalaki na kanda na bango me batambola ya kwa distance iko ina distance wana batambola yo okolo bate yo kwa tate c'est que Nzambe zo setane zo ma ashe batambola ya kwa distance Nzambe ke bana batitude na yo ke bana makaboyo sana yo mwana tena sala kana ngame Nzambe sala ngai logo te na bana kutu bana na filiki ti ana sala ngai keba okoma quelque part Nzambe akoloba peta sili ona peta yote awa kuba kiso eloko epesa bango force ezate ngako tabana wana kongo kutana koya kana ngako Nzambe kutasala nengalo okoya ke obanda kuna oui continue okoma quelque part Nzambe alobi awa tisuki lelo omona sikolobo wana amen batamula mo distance babina na bango pe bayeba na bango pe asipetambola na ngo David peka teke Nzambe pe azosepa ndenge pe tokalisaka o Nzambe azosepa na baaction na biso na misala na biso na makambo na biso po tozomona na biso eloko moko te oui yozoka te ezosepela mais Nzambe ayebi ke quelque part aoyeba na osimba yo bakoma quelque part Nzambe alobi bon ekomi sikope yo enasala nini na agi ike lobi Nzambe akenda na lokolo moko ya Sheba lipa nalingisa yango Ashe nikikuli. Sikoyo awa tu comprendre le mot. Ba twate ya mingi passage yo. Ba msuba loba ke Isa azaki moto na masumu ya mwana kwa ngo simba Ashe ya monza mbomaki. Ba msuba loba ke Isa ayeba kateke ba simba Ashe ya ya kenda ko simba. Ba msuba loba ke Isa aliyaki amila kisa ya kenda ko simba Ashe. Yo va faire comprendre yo. Ashe o bazona na oyo. Et fala ndako ba Isa pendant 20 ans. Donc Isa ayeba ka mibeko ya Ashe ko. Pour ezalaka na ndako na pendant 20 ans. C'est que ce gars là il a 30 ans donc tango ya ko tsala 10 ans ba ko tika te Ashe ndako na bango. Afanda na ngo wana asimba ka tayebi no basimba ka ngote. Ma ayebi bien ndenge ni ba heba akobomba Ashe. Afanda na ngo wana. Mais sikoyo pour na ni ko la ngosimba. Problème de ezawa asimba kango pona siko point asala kama pe mais na oyebi so point ya malamu oya sala kina osimba Ashe eza mabe ko simba Ashe mais na ko expliquer pourquoi Isa simba Ashe pour Isa ayeba ka bien que ndenge osimba Ashe na so kufana mais simba kango est-ce que vous comprenez donc Isa ayeba ka lelo Ashe ndenge so kwa na ko tika te kwa osimba ngo na okufa ngame Ashe kwa te. Les problèmes zakini ndenge na bisaki biso awa Ashe alliance ezalaki ko représenter présence ya Nzambe na katikati ya peuple. Siko Ashe alliance ndenge Nzambe basala kama bapesa kama beko ekoki jamais ko koya na mabele. Ashe alliance ekoki jamais ko fond parce que ezalaki na mofidi ko batala on a l'école on a bien un propitiatoire na l'école mofidi ko ezalaki na ba ange ba le ba chéri ba pesa na ba mapapu boye. Siko soki Ashe ko pa et lokali ko se ko salama propitiatoire wana mofidi ko wana ekolongo efungwami nyonso eza na katikati ya Ashe et puis quoi ça veut dire ça. Siko soki bini kwasa bato to baza pembeni ba kusani ba omona siko mutu nyonso aza wana ou à la distance est tenue pour l'été. Donc on a à la vie on a ma pona au kufa. So Isaïe baki. Que ce qui a ce croyant. Nous allons voir Israël fa kufa. Oh, tala. Peuple oh ba y a une importance ya roi, hein. Au moins il va garder va président va zoaké.
bango tu bayebi importance ya vie ya président yango mona o attendez ça la pas président fite qui me garde ya kufa nini ako brisker na maintenant ako longola président wala yenda sala wala kufa ne sika président pour évi que non mosala bataille wana ezande a garder vie ya président parce que peuple oyo bayebaka importance ya roi na katikata ya Israël soki roi kufi et un problème na mboko isalobité David akoki jamais kokufa parce que soki ase kweli David akokufa grand frère na yo bana okumba punda mo akokufa tata na bango zaki na kati akokufa bandeko bazaki pembeni bakokufa peuple nyonso zaki pembeni wana bakokufa alobité bango bakokufa te ngana osine ngana kende na ngai bango